Mbongo natekaki lupango ezalaki na kati. Mbongo natekaki lupango. Eh, mbongo lupango eh, 180 000 dollars. Bon, euh, nabengi bino mpo tosolola moke bambongo ya bandako ya famille oyo ezalaka vraiment brutal mingi soki boza na losambo te omona bato bakomokufa je pensais boye ezali euh, obligation te mais c'est une proposition lokola tozoteka lopango tobosana te kolo lopango mpe azalaki na bandeko na ye azalaki na bandeko na ye me bandeko ya mama tokipe bango te po rien à voir euh, na mbongo ya papa et puis mama na bango euh, ndenge papa azalaki kobeta masolo ntango abali ye ayaki kokuta deja sani tututututu papa alingaki atya ye à l'aise oyo aza mama ya biso ndeko na bango euh, tozoteka lopango discrétion monoko ya kokanga kopesa aspect moko boye te ke okomi na mbongo mpo deja oyebi ke tozoteka lopango te osala lokola eloko eza te commissionnaire oyo tosi toyebisi kaka ye nde commissionnaire oyo biso toyebisi e nabendaki ye mpe matoi nalobi eza lopango ya famille kolo ndako aza na famille na ye on n'est pas chercher des zizani monoko akokanga Mais Monique, est-ce que moko akosala ngo bien? Faut lota deux ou trois commissionnaires. Boka commissionnaire moko. Je le connais aza expert. Eko wumela. Oh. Moto atekaki euh, BC. Ah, hôtel du fleuve ezalaka nini? Hôtel du fleuve. Ah ouais, ekomi hôtel du fleuve mpo nini? Ezalaka liboso ECZ. ECZ. Oh, ateka yango ti. Ye moto ateka. Congo Grand Hôtel. Pullman oyo oluka nini na kati? Ye moto ateka yango. Ah, oh. Akenda plus loin ateka bandako na Maroc. Nga namona tovanda na ye babengi ye na Claudia Sassou na Brazzaville. Claudia Sassou abengi ye aza aza commissionnaire international lelo internet ekoma internet non non hmm, c'est un professionnel je le connais bien c'est un professionnel c'est bon yo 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 nga nga kimi nalobaka te bena nde yo matoi wana koma obengi bacamarade nde toteka lopango kala mingi te tozwa mbongo ekotambola ekotambola ti ele mpe papa akulutu te nga moto akimia Polo, polo yaka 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 toyambana likambo mbongo nga kipaka te tokosamba polo bana ya nzambe bayoki mawa bapesi ye ebolo ya mosolo ebolo boye ebolo boye ya dolare nakoma mpe na bomengo lokola atina kiota lokola alpha bokole gigi bokole hmm, samba manyoko frite ya josé mbwaki ya fredi mbwaki ya martin kama ya sifio tunanie ya papito kindudie ya piero tambwe ya gisile musese eboni boye yo keba yo ombiaka ya ebe putu engambe mandaka na lyon mandaka na angola kitoko na elengi sikoyo po omela omela nini dis-moi la vérité kobomba eloko te puis sika na osuka te omela nini ah papa tika bavantiko lobi tozalaki na yo na miss na nga obengi delo makenze hmm. obi delo makenze atinda quelque chose atindi te mobulu ah. ayebisi yo kele pa pichu diable tozwi yango mpe te lolenge moko ndenge esalamaka na mutu bozalaki ne lelo lobi akufi lolenge mpe ndenge nzambe asalaka na mutu bozalaki ne lelo mpiaka lobi angindi. Comme ni osali oyo bayaki osala. Nakoloba te, nakokanga mpe monoko, me nakosombelo nyonso oyo kosenga nga. Ah. Soki otye tembe, senga moko ozwa kazie. Nabaye ko, nabaye bien. Obaye nini? Nabaye bien. Nabaye bien. Soki mpo osala plaisir, dendo kwanga, ah, toke nango bongo. Fo fungwamaka papa, hein? Ozwa ntaba kwanga. Ozwa taba kwanga. Taba kwanga. Oui. Ozwa kaze ya turbo, kaze ya likofi, kaze ya nkoi, kaze ya castel. Ah, kaze ya primis. Oteki musapi. Hein? Ya alias mpe ezali o okala te okoyoka na kokomba lokola real ndombasi. Na mosapi na ah, ye. Lingaka biloko osala soki fo tozala Guillaume Vang Guillaume Vang l'Équateur alingaka biloko na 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 Blaise Mapuya de Bruxelles balingaka buzo kosala ko wana eloko te na tala mbanga tala mbanga. Maintenant sikoyo ndoto ezolata bilamba kwa ekoma réalité. Yo oza moto na ngo ozali copine. Ozwa ntaba wana ntina oyeba cope nasali te, ozwa bakazi ya bière wana ntina oyeba cope nasali te, yo lia mela ya yo nini nopi wana transport na nko yambo de choses tika bajeko. Mais cope nayebisaki wana napanzaki sango te, nayebisaki ba Jean-Marc Kinata, bakutumi Makwata, nayebisi ba Olivier Bila, nayebisi ba Kovo Pondi, nayebisi ba Jean-Jacques Leblanc Mbengi, ba Willy Menya Mbengi, ba Lex ba Lexi Madwale, ba Etiki Mbukusu. Eh. Bakiyoki Florent Tunani bakota likambo yango. Yango na comprendre na mingi na esengo epe osombaka masanga osombaka dendo ntaba tolia wa te ntaba toyoki esipa yo te sipa te epa Gilles ntaba. Voilà, kuna nde ba kuna basala epa Gilles papa lelo na restaurant ya mama Sarah ya Molendo Sakombi excellence Molendo Sakombi na restaurant mama Sarah lelo l'ami l'ami ya souffrance na yoka ye ya eza bien tapé hein. Yamode Yamode, le minot garçon de la ville. Toute la ville en parlait. Yamode Yamode. Oza na likofi, oza na castel, oza na turbo, oza na tembo, oza na primis. Po nayebi chez mère Miriam masanga nyonso ezali o yaka yaka taka ye. Oh, nga nakabaka te, ngai oyo nasombeli samba manioko frite masanga amela alangwa na meme na zipa yote alia taba mata nalobi mbongo ezalaka buzoba okoyeba bachamp moko boye baboni yo penge notre parolier. Samba oyo ya manioko fruit. Akia. Nani? Samba ti. No, biso tokotisa tomoni te. Manioko fruit. Tokotisa tomoni te. Biloko omoni manioko fruit te. Eza dendo te, eza poale. Bongo ake azalaki te ndenge nini ngambo nakesala ba Biso merveille. tomoni mutu ah te. Ayeki boye. Nani? Samba. Natiki samba wapi? Natiki samba. Tokuti te tosala te ba 20 minutes tokuti te. Ne me dis pas ça. Aboya déplacer. Eh, bokezi na leki te. Mabe. A déplacer alobi te. Oyeko yango ya moto boye. Okomela masanga moto. Naume na nzela. Yaye mani makasi. Wasili odosolola nzela nzela oyo. Wana nazo expliquer na mokili ndenge nini nalangwisa samba lelo. Faut ozala déplacer. Batikaki ah. Alaki ye boye bazalaka boye babengi na mutu na ye. Mutu no azalaka mutu no nani kombo ye. Guillaume. Eh Guillaume. Ye azalaka boye Guillaume Guillaume ezalaka Guillaume nini? L'Équatorien. L'Équatorien. Eh ye azalaka boye Guillaume abengi. Awo ye soki Guillaume nga nayebaki soki Guillaume abengi te aza. Allo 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 allo. Watch nga boye. Oyebi mutu no eh. Api vie na Allemagne. Masta ne ovie na ye. Vie na ye o masta nani? Vie na ye. Eh. Oyeba te. Yo oza samba di samba masta na ngai yo mwana. Eh. Yo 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 na tout génération. Yo na génération nyonso. Eh. Neti na nataka zana oyebisa ngai bi namonako lokola papa Wemba ayembi na basama ngwana ayembi na bapompo miyake. Wana nde wana. Nana taka. Nde bayebisaka. Ah. Mbwa. Ye makambo te. Nini kuna? Saki ya ble. Saka ble. Eh, boya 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 kasamba. Mbongo ezalaki na kati mbongo lupango eh. Mbongo natekaki lupango ezalaki na kati. Mbongo natekaki lupango eh. Mbongo lupango eh 180 000 dollars. Eh, mbongo nzambe na ngai nasuki eh. Mbongo lupango ndenge natya na banki. Ndenge natya na banki balinga balobi kotya na banki te tya na ndako. Nasi natekaki lupango. Nateki lupango nake na libere mpe bandeko ya papa oyo etikalaki nzambe aza justealobino nakima bino nakende poto nakima naotindela bino mbongo apres nzambe nasalaki yango toluka moto aziyaki na place naza te nasalaki male moko wana moto asombi mpe lupangu eleki nga na mayele nakozonga moko nesamba libiombo kende koluka ye moko gravité likambo okende wapi kasi na yo na biso tozala libanda nini Tozali awa, tozali awa. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, les abonnés de Froc TV, balobi, espace na bino yango oyo. Hein? Baoyo tu balingaka Froc Télévision, balingaka Nivana Muzinga, la Mégane, la star. Boya awa. Toza na posa na bino. Oyo tu aza na publicité ya Kabelo, entreprise na restaurant, peu importe eloko tout oza nango. Yaka benga biso na numéro eza affiché na se ya télévision na yo na se ya téléphone na yo tokosolola kobanga te tokosolola bagarde na biso tokolekisa bapublicité na bino bokoyoka seben nulle part ailleurs kaka na Fox télévision talaka bilenge eza wapi bastar ya boye bozongo wapi venez nombreux on est là on vous attend tous vous êtes le bienvenu hein boya po banga te biseleka kitoko je vous aime tous.